Po stade wana esengaka swa na actualité te, mwa omata podium wana eza te. Batala ye mpe naa na actualité, yango esengaki ke to soutenir leader na biso Wata Gogan, moto na tembe. Yo momona stade nde nde elekaki, soki boyebi omonaki nde stade ezalaki wana, soki boyemba te okomata, okomata te. Mpo babeta bango bastade me bayemba te, mpo babeta bango bastade me bayemba te, mpo babeta bango bastade me bayemba te. Natali Héritier Wata corge bastade tout, mpe tozonga esu na 8e mois ya 2023, tozonga wana esu stade de Martyr, eleka nango toujours ka bien. Ah, mais yo oyebi te, mare ngai na obi na ngai, biso tobeta stade toyemba, bao babeta bayemba te, wa mamu na bango etali biso te. Ngai na biso kaka oyo etali biso ke tobeta stade toyemba, nde miziki ezalaka. Zumi aotianga kale te, oki te uti otunaka question na bai naki collaboration mwa te na mambo Fali. Zombi aotianga kale ndeni ye asala mokili na ye na bato na ye, nga mpe na na mokili na nga na makambo na nga, mpo biso toa free prod musique, biso toani na texte na mélodie, musique oyo baparent bayokaka. Siko bango nde bakretaka bato na musique ya bango, bama ofinga fara fara, bakofinga na biso eske tokoka yango te, mpo bapapa ya biso mpe bazwa temps ya kopesa biso baconseil, ya kolakisa biso mpe éducation mwa bien, tokretana ata na bamusike nde ezalaka. Me bango bamwa ofinga ya fara fara, asala video aofinga motu, nga vraiment ya comportement na nga te. Yango moi makambo na bango nakipa yango te, mpo natala mpe lie na bango wana ya balie moko te, nga na kovanda. Mpo so tolandeli bien moto wana, manière ana sagesse akosala mambo ye asala te. Yango mona totiaki mingi na range ya bato ya maboma, range ya bato ya maboma. Mama Wivine, mama bana, mama iyo komona likambo, banda na bango, mela na bango, ya na bango, mafuta nde mabe bafuta ingratitude, babosani bolamu ya César kuna na États-Unis. César na ngai, talanga pompe na lele, Nzambe yoka murada na leli, yoka pule yango oyo rouge. Habitants de Dallas, Texas et partout aux États-Unis, saviez-vous que la saison des taxes est proche? Voici pour vous Oasis Group TX. Une équipe professionnelle en matière de taxes refund, que ce soit personnel ou business. Alors, n'hésitez pas de nous contacter sur les numéros suivants. Oasis Group, le professionnalisme et l'honnêteté, c'est notre culture. Oasis Group, professionnalisme et l'honnêteté, c'est notre culture. Bonjour, bonsoir très chers téléspectateurs, les amis de Congo Source Télévision, vous qui êtes branchés, connectés, hein, et c'est vraiment qu'on retrouve nous encore, et ça fait très très longtemps que dans l'école sous la télé, vous comprenez exactement un problème ma santé, mais je suis de retour. C'est bel et bien moi, votre servante Natacha Shannon, autrement dit Shannon Lamiel. Na kati ya plateau, comme d'habitude, toyambaka toujours bato baza na actualité et puis baza na message à repasser pour na bino bato botalaka bango, bao bosepelaka na bango directement, sans plus tarder, na oleka directement représenter bino invité nanga naza na ye na kati ya plateau. Mais avant de commencer, hein, tokobanda bongo te sans ko remercier mokolo chaîne oyo apesa biso opportunité ya kotravailler, hein, notre DG Jires Mboni kuna na États-Unis, na kati ya ville ya Texas. Merci mon boss pour l'opportunité, pour notre temps nyonso navandaki quand même opermettre nga nazongela lisusu mosala nanga. Vraiment merci, epesameli na bato nyonso te, absence molai, mais quand même tozongi lisusu. Merci mon boss, merci na technicien nango asimbi caméra, Romeo Muchani, merci à tous mes collègues oyo tozalaka na bango na kati ya chaîne mpona basoutien, mpona bamessage na bino esalaka bien. Directement, je m'en vais dire bonjour à mon invité DJ Vasco, hein? Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour. Nzambe abatela vraiment nyonso eke bien. Nasepeli omono vraiment mokolo ya lelo, mama Natacha, la belle fille de la francophonie. Panza teke tolekaka nde tozalaka. Vraiment, merci beaucoup. Merci d'abord na yo pe po ondimi koya na invitation na ngai. Merci vraiment. Toke directement na actualité parce que toyebi na temps oyo moto to recevoir ba face te, osali mwa temps na yo par rapport ya soki toki kobima awa, toyebi succès oyo epesi yo makambo. Toyota komona oyo dernièrement awa na stade de Martyr, accompagné na Héritier Wata. D'ailleurs, eza mpe na babiloko mosusu ifale tomona, mais tomonaki te, tokolobela yango. Toke nanu avant vraiment tobanda masolo na biso, betamo eloko moko boye, baoyo bayebaka oyo de vite oyebi nzembo nde esala nango succès, mais bato mosusu bayebaka te nani ayemba yango. Et surtout biso otalama partout na monde, na baÉtats-Unis kuna, sama eloko moko bato bareconnaître oyo directement toyambi DJ Vasco Murada. Mama Wivine, mama bana, mama iyokumona likambo, banda na bango, mela na bango, ya na bango, bafuta nde mabe, bafuta ngratitude, babosani bolamwe ya Césare kuna na États-Unis. Césare na ngai, talanga pompe na lele. Nzambe, yoka Murada na leli, yoka pule yango oyo rouge. Toaka toujours na actualité ya rouge. Nasi da nde nasali eloko ya moke boye, bafanatike da baolandanga, bazwa da référence ke DJ Vasco Murada ye wana. Vraiment, nayebi mpe bango nyonso bisika baza barépondre, bazongisi rouge. Toke directement, DJ Vasco, na son na oyo tokobimisa, tomoni esali ampleur, ememeli yo no nini par rapport ya barelation? Est ce que osali mpe baprestation par rapport ya son wana? Parce que tomoni yango succès fou na TikTok, partout, bafi tout, tomoni bavideo ya ndenge na ndenge. Mais yo moko mokolo son, ndenge ovandi, est ce que apporte yo quelque chose? Eloko nini ozalaki nango te avant, lelo oremarquer ke par rapport ya son wana efungoleli yo banzela? Bon, merci na question. D'abord, son na nga na beta, namonaka ke efungolelanga na baactualité, efungolelanga na baactualité ebele, efungolelanga bavisibilité. Natala baplace mosusu nazalaki na niveau ya kokóma te, mais à partir ya nzembo wana ekomisanga vraiment na baniveau moko boye, na se sentir vraiment ke nakóma vraiment place bamusicien bazalaka. Ekomisanga vraiment musicien nde na omwasa mpe mosala na ngai namonaka nyonso ekomaka bien, mpo epesanga da visibilité, epesanga mpe courage mpona beta mpe banzembo oyo eleki. Nasi da bafanatike oyo balanda yanga bayebi na nzembo nanga mopende eza wana. Nazwa bachallenge tout le temps, naovanda nazwaka bachallenge, esanga bien. Naomona vraiment mosala nanga eyeke toujours likolo par rapport à béret rouge ya nzembo nanga na beta nde fongoli nanga baporte misusu, epesanga bavisibilité. Naomona solola na bainternational lokwa bashasha Shadrack na Belgique, naomona solola lokwa na bakingo moto mosi na baÉtats-Unis, baalliance Kofi Kabongo, epesanga baporte. Namona solola na base actualité na Kauka, le président Yawe Willi Yawe aza na Kauka, alandanga na CG Kwata Maja, directeur ya cabinet Junior Kwata Maja, baolandanga, epesanga ba visibilité. Na mwa solola lokwa na babla na mosaka, baartiste ya monene na mboka oyo Congo, azalaka toujours penapena Kwata Koraman ve nanga bla na mosaka mokashi, epesanga baya baopportunité. Nazala pembeni na Kofi Mopao, Héritier Watanabe ya mvua maloro abina file, tu vois, epesanga baopportunité ebele. Nazala pembeni na Bodile Manzaka oka, bapere nanga bayangiamba, bayangiamba makanda alaka toujours. Vraiment, vraiment, tomoni ke son obeta eleka inaperçu te, epesi yo makambo nde olobi, visibilité oyo eza important mpona artiste, mpo bato ebele balukaka nde visibilité, bamisi ebele mpe baya na se. Maintenant bazwi visibilité oyo ozwi te. Toke directement kaka ndenge oyo toloba, ekutani so na bamisi ebele, otaki koleka mwa kala te awa, tomonaki Werrason na kati ya kermesse moko ezalaki awa na commune ya Kin, omataki na podium, bato ebele balobaki ke okoti maison mère, mais après tomoni ke ointégré te, c'était juste kaka oprestaki na yo, olekaki na yo ka nzela. Te, ya question ya bongo te. Yebi Kongola akangisaka mambutu na ndenge na ye. Kermesse na si yo yebi komi na Kin nde ezalaka. Toyaki na kermesse moko na stade ya 24 heures ya maa Pepito Kilala, bakomi bourgmestre ya Kitambo lelo na si oyebi maa Pepito Kilala. Ayaki kermesse moko bayaki na mabele. Namoni mpe ba musiciens baomata wana balikola ba podium. Nayoka basango ebele ba musiciens babeta ye wana na kati ya stade de Martyrs. Na bata stade de Martyrs pardon. Na stade ya 24 eyaki lokola kermesse. Na banda yoka ba grand ba musiciens babeta na kati. Tellement nga mpe nangi na voyage ya Mwanda. Nalobaki soki nazongi Kisasa musicien tout na omona babeta na kermesse ya ma Pepito Kilala. Naluka nanu na passe natala soki nakomi place yango ba musicien balingaka bakoma. Po yangi ya ma grand formateur Werrason a forma ba musicien ebele oyebi so Mathilde na podium ayangi ya ma makanda ndimi yo c'est que yebaki place ozali ke okomi musicien. Ndi na mata wana na podium ayangama lokwa test. Na ndima na mata lokwa test mais nga moko nasepela na nga te ozala na maison mère. Mpo namona ye deya baanimateur bazali na mpe deya na chemin. Na yangi ya mayebisa ngai question na na makambo ya sala na se proche a soutenir nga de 100% mpo aida mpe bato ebele. Mpe oyo ya moke so nake kota mpe na nga ngia ma père na nga nazwaka na nga ya moke mpe natiaka na poche loka basere na nga mwasi Nzambe odile manzaka loka bavi na nga basebondoka kol baza wana so nakomi ba wana nazangaka vraiment billet te natiaka na poche. Vraiment. Merci beaucoup DJ Vasco. Toke directement to Vasco prestation na oyo tout les cas récemment à tout monde qui a levé les rideaux ya ya héritier Wata na kati ya stade mais avant nanu ekoma no mambo ya héritier toyebaki bien que Fally omata na concert ya Fally. Qu'est-ce qui s'est passé au matin na levé les rideaux ya concert ya Fally te tout monde ba DJ Zombie ba mataki mais yo o mataki te et pourtant bana commune na Kin bana tout ba ba nyoso ba balingaka ba yebaki que jour wana il fallait pour prester na lever les rideaux ya Fally pour nga nayaki collaboration moko te na makambo ya concert wana. Nayaki collaboration moko te na makambo ya concert wana. Nga na musicien. Na ba musicien. Nayaki na ba carte na nga ba musicien. Na tambola na ba carte na nga ba musicien ba mamu na nga to elakisaka ke musicien. Yango na ba ete ya concert ya artiste ya mboka na biso Congo. Ouais, na ketala nde événement elekaka etake musicien. Ouais. Nde nakoma ye wana na se présenter ba carte na nakomi mais makambo ya mata podium nayaki vraiment courant moko te ya makambo ya mata podium. Nakenda ata concert, concert mpe natali concert evide mpe nazongi na nga ndako. Ba fanatique na nga bayaki mpo batala nga nabeta mais nayaki vraiment au courant ya makambo ya concert ya Fally te. So nayaki au courant na nga nasala deya ba promotion deya bien avant nde ezalaka kaka napesi makambo. Mais tellement nayaki na nga collaboration moko te na makambo ya concert ya Fally ya na mata te. Donc yo moko ozalaki au courant ya makambo wana te mais ba fanatique bandaki ko s'attendre que omata. Donc ba fanatique bo comprendre nous okanisaka mingi mais ye moko artiste azalaki vraiment na collaboration moko te par rapport au concert mais lever le rideau ya Wata uti oleka ah tomonaki oprestaki mpe bien relation nini yango oza nango na bato ya Wata ti okóma na kati ya stade de Martyrs opreste relation ezalaki nini ou bien ozwaki contrat ou bien ozwaki collaboration moko kanda yo moko ti oloba ou bien eza kaka entre frères oki komata kaka mpona promotion na te. Wata aza vraiment leader na ngai ya lelo te banda ba maison mère wana mpe avi na ngai mwana Kitambo tellement ngai mpe na passé temps na ngai mpe mingi na Kitambo na ndo azala baya mingi mingi na mamba Wata mpe bavi na ngai nazala azala na bango pembeni lokola ba honorable Chris mwana Kitambo ye vraiment abotama na Kitambo motolu nekundama na Kitambo bazala toujours pene pene Wata nde esengaki mpe tellement Wata mpe avi na ngai na mpe su na actualité po stade wana esengaka swa na actualité te mo mata podium wana eza te batala mpe na na actualité yango esengaki ke to soutenir leader na biso Wata Gogan moto na tembe yo momona stade ne nde elekaki so eboye omona nde stade ezalaki wana so eboyemba te okomata okomata te po babeta bango ba stade me bayemba te natali héritier Wata corge ba stade tout mpe tozonga esu na 8e mois ya 2023 tozonga wana esu stade de Martyrs eleka nango toujours ka bien. Banani babeta stade bayemba te bino ka ba problème. Ah mais yo oyebi te mère nga na obi na ngai biso tobeta stade toyemba bao babeta bayemba te wa mamu na bango etali biso te ngai na biso kaka oyo etali biso ke tobeta stade toyemba nde musique ezalaka na niveau ya carrière na ye omoni te ke quand même ça va. Vraiment, mais toloba no mpe toke epai bayebisi biso DJ Vasco ozalaka na guerre d'esprit na, na DJ Zombi. Bowelaka nini? Bino nyonso ba DJ ya mboka bosala makambo na bino bien. Bowelaka nini? Na ndenge nayaki boye bato ebele bayesi nga omata podium ya Fally te parce que DJ Zombi atiaki yo kale. Soit disant ndenge ye azalaki yo koomata te. Bowelaka nini? Ah, Zombi awutanga kale te. Oki te uti otuna question na benaki collaboration mwa te na mambo Fally. Zombi atianga kaka ndeni ye asala mokili na ye na bato na ye, nga mpe na na mokili na nga na makambo na nga, mpo biso toa free prod musique, biso toani na texte na mélodie, musique oyo baparent bayokaka, baresponsable bayokaka, babana bayokaka. Okoleka na nzela boye, mwana moke ayemba nzembo, noyebi ke esalo bien. Eh, banzembo biso obetaka yango wana, tolakisa bato nzela, topesa mwa conseil na musique nde ezala. Mpo nga mpe na mwana moko boye, nakola na maboko ya papa na mama, bazwa mpe temps ya kokotisa nga l'école, bazwa nga mpe temps ya éduquer. Sikoyo bango nde bakretiaka bato na musique ya bango, bama ofinga fara fara, bakofinga na biso. Sikoyo tokoka yango te, mpo bapapa ya biso mpe bazwa temps ya kopesa biso baconseil, ya kolakisa biso mpe éducation mwa bien. Tokretiana ata na bamusike nde ezalaka, me bango bama ofinga ya fara fara, asala video aofinga motu. Nga vraiment ya comportement na nga te, yango moi makambo na bango nakipa yango te, mpo natala mpe lie na bango wana ya balie moko te. Nga na kovanda mpo so tolandeli bien moto wana, manière ana sagesse akosala mambo ye asala te. Yango mona totiaki mingi na range ya bato ya maboma, mpo ye motuni esala. Asalaka nini? Ye motuni esala problème kaka. Asalaka nini? Ye abetaka son na ye, musique na ye, aza mpe na bafanatike na yo mpe mopanzi na yo. Sikoyo asalaka nini mpo yo ovanda na milieu oyo aza te? Yo nayebisi yo ti taka ngai na ye tozala problème te, eloko moko te. Ndenge afinga ngai na bareseau sociaux, asala bavideo, eh, nakipaka na ngai te. Ya mosu azelaka, ya mosu nga mpe nazwi combo na asala video, ah, yo boyeboye, ah, nga sikoya ndenge na nga te, ya ndenge na nga te. Mais ani musicien, ani musicien asala musique ne na ndenge na ye, nakwa na ye, nga mpe nasala makambo na nga, nakwa na nga na bato na nga. Taka nga na Afriprod, taka le roi, le patron cible, bayoka le patron de cette affaire, papa na Adriana na Belgique, ayoka nga sikoyo parce que nayembi miziki moko boye na chrétien, na fingi isa bien te. Ayebisa nga toujours nalanda droitier mpo natala lobi na nga eza ndeni. Yango miziki nga asala yango wana, mpo na tokomi te, tobeta mpo tokóma mpe lokwa mpe babina file bakóma loka, babataname bakóma loka, bave na biso babeta bamiziki liboso bakóma, biso mpe toluka tokóma. Jamais tokoluka tolimite carrière na biso, bataka ah, wana abeta miziki mo besila ba kozala limite, kolingaka tozala limite, mpo nga na international, nga akenda partout. Yo mo oyebi na na quelque visa na nga international na passeport na nga, yo oyebi yango. Mona tomikisa lokwa fufu ekateli yango mo etombola, mpo so abivimbavimba lokwa loso, bakolokota mpe chasse mwa na balabala, batiaka likolo ya loso kaka mpo evimba. Boyeba teke bokotisi deya microbe, bakovimba bongo. Si olinga yango te, so tomikitisaka lowa fufu na nzungu ekateli yango mo etombolo, malembe malembe malembe, boyebani mpe banombre omwa mama nde kenda. Vraiment, vraiment, merci, merci beaucoup DJ Vasco. Je dis merci à votre téléspectateur nyonso ya Congo Source Télévision. Hein. Merci na famille Mobimba. Oh, bazwa temps ya otalanga ya rolandelanga, hein, sans oublier ma mémé chérie. Mana kuna na Belgique. Ah, maman na nga, mémé na ngai, wana koko na nga. Na pesi bambote ebele parce que azara toujours wana, hein, ko encourager nga. Merci beaucoup na bino nyonso, vraiment bozali na posa na nga. Lelo naza en retour et puis esengo eza mingi ya kodécouvrir, ya kokutana na bino lisusu. Nde kaka naza na DJ Vasco, alekaki na concert ya Héritier, mais tobeta no mwa lisolo yango ya concert yango, parce que martyr wana elobi ebele. Bango bato bazalaki wana, basalaki lever le rideau, baparticipaki, bayebi ndenge ezalaki. Ntango baolobaki Wata asali plein te, Wata abetaki concert moko efutaki ekati nzadi, bino bato boparticipaki, bosalaki lever le rideau wana, yo ozalaki sur place, concert elekaki ndenge nini? Éclairci vraiment bafanatique na bino oyo baza mpenza na mposa oyokana monoko na. Mais naoloba lolo moko, il faut toféliciter quand même Héritier. Oyebi bato ebele babanda baorchestre na Congo ti lelo mpe babeta Stade Martyr te. Bango mobanga na opesa date ya pamba, na koloba bamama mosusu ya pamba. Oyebi wani Mais ye abeta stade malgré tout mbula ebeta 24 commune wana Kisasa ya motu moko te ozalaki na Bandundu so wapi ozali na Kisasa yebi mbula ebeta tous les 24 communes. Mais nga mpe piaka yango nga beta lever le rideau namona mpe piaka yango ya grave te, ya grave te. Tobeta mpe tobi tozonga esu na wuti ya mwa biso deya date eza tozonga esusu. Ozala mpe kaka. Ah, mais tozala na actualité na biso, tozala na tosoutenir ka mwana mai, mais tobi ya toro totombe vaya na elanga mbula ebeta te, tobenda yango vraiment ti triomphal nde mole moto aloba ti triomphal mpo bakar so elingi eleka emonake emo devie eluka place ya oleka. Toza na le 8 baya na août baya mambo eza nango bien na 8 ya mois. Sikoyo tokende nanu DJ Vasco, à part nanu poule oyo rouge oyo toti oyoka DJ sel makambo nango, nzembo mosusu obimisi oyo toyebisa biso ezani mopende? Nzembo nango mopende deja ebimi. Ya biso tozwi mpe tolie ya biso te, vraiment totiki na biso on se fait jamais na vie ya moto lobi ya Nzambe, on se fait jamais yoyo yo moni okabelake mbongo me na motema likuni ebele lorete de besere na ngai okabela bango bandima yo jamais yoyo bashiraki na mopende bashira bwasafile mopende toke mama mopende yoyoyo mopende yoyoyo mopende yoyoyo. Ya nzembo nanga sika oyo bato basala bachallenge tout le temps nasir ya nango grave te. Titre nango eza histoire oyo mopende na tous les plateformes ya ezali oyo aluka télécharge nzembo ayoka histoire oyo titre nango mpo tobanda séance nango ya clip ti ba le 28 janvier na bafin ya mois tobanda ba séance ya batournage nango nayasi ti tokoma basie Valentin bazwa clip nango bakonsome kaka nde ezala mpona mpe na banzembo eza wana balobi ya Nzambe ezali tosala batournage nango. Banzembo vraiment eza ya sika wana, banzembo ya honorable ya Moïse Matala eza na kati wana ndenge bomesana otélécharge musicien na bino obeti kaka DJ Vasco okomona banouvelle chanson otélécharge na toutes les plateformes eleka nango bien. DJ Vasco, qui est derrière toi? Est-ce que oza na producteur, oza na bato bazoaider osala biloko, ozosala baclip, nini, bastudio? Est ce que oza vraiment na mutu moko oyo aza na nsima na ozosoutenir? Parce que toyebi mosala na bino esengaka mwa basoutien ebele. Est ce que oza na producteur, oza na mutu moko oyo aza na nsima na yo? Ouais, merci bana question. Nga nde na boye nazalaka na ve na nga moko na Belgique, le patron de cette affaire zible bayoka ye nde aya na nga mobe nazalaka na ye, alingaka mpasi na nga te, alingaka mpe nakelela te, asalaka nga kaka mpo nazala na actualité. Bamisia bazalaka nango na ve na nga bla na mosaka mokashi bango nde nazalaka na bango baya pembeni pembeni yango baloba na biso mingimingi tosalelaka kaka Afrique Prod officiel musique. So okoti na Afrique Prod officiel musique otélécharge babiloko ya bamisia na biso mpo label Afrique Prod towana bamisia ebele baya na kati wana lokwa bavatar libolete, lokwa Mira la Queen, lokwa ba DJ Immortel, toza na TC 2000 Kalabain, toza na Willy Batista, toza na Willy Batista, toza na bamisia ebele na kati wana na kati ya Afrique Prod. Yango label oyo esoutenira biso bamisien. Sikoyo biso toye Congo Source Télévision, tolingi topesa opportunité ya osala appel na bamécène, baproducteur, mwa liloba moko mpona bato baza mposa kosoutenir yo mais baoyeba te baoleka par qui, baocontacte yo ndenge mpo opesi numéro na yo ya telefone mpona bacontact. Pesa na message na bamécène na baproducteur. Mais bato bayebi ke balingaka soutenir bamisien DJ Vasco Mourad ayo l'homme à bérin rouge nasi bato ebele balukaka nga, bato ebele balukaka mpe bamona nga, mais mpo mona nga mpo kutana na bureau na nga oyo omona nga mbamo direct 089 natia plus 243 89 64 90 927, plus 243 89 64 90 927. Bato balingaka basoutenir bamisien, numéro yango wana. DJ Vasco Mourada ye moko privé okomona nga mamutu eleka bien mingi ya alobi te. Ange mama na Cassandra international mokoko wa mali ebelebela te, Mamodile Manzaka mwasi Nzambe ve na nga Sankara de Kuta leader bina file Junior Kwatamaja Kweza Willy Yawe bars actualité toujours. DJ Pasco Mourad ayeyo Kyungu moto mosi César na États-Unis nasi ba fanatique na nga tu ya Belgique ya France Zizele Kabi ya mwana Muluba Sarah Senga ba joyeux anniversaire na yo ba joyeux anniversaire lisusu na maître FARDC soda ya mboka napesa mbote na nga na Jika Love na Koko Rio Weston Bayoka Chicago 320 na ya na nga moko Billy de bord mama botinga chendako de ba place baza ba bonne journée na bango. Vraiment, merci beaucoup DJ Vasco, merci pour nos disponibilité. Non, merci aussi na ba technicien biso nyonso basimbaka ba caméra ba montara tout. Merci vraiment na Romeo Mouchania, merci beaucoup pour la patience na yo par rapport ya boulot. Tout comme déjà vers la fin émission na biso na okata émission te sans dire merci na Nzambe apesanga souffle de vie. Merci na ma maman chérie, maman bébé Eben Nafisa. Merci beaucoup na mon boss Jérès Mboni. Merci à toute la famille Egonabi et surtout ma petite Exaucé Kamba. Exaucé Kamba, toza DJ Vasco, sera attaché DJ Vasco et Bissé Nazali. À boire moi ba biloko ana déjà yemba ko sepeli na sur hôtel au sepela. Vraiment merci na bino nyonso balandi nyonso ya Congo Source Télévision. Tozo clôturer déjà émission. Beta mo eloko wana o ata ya mupende ata béret rouge to quatre émission na biso ba fanatique no ba sepela. Ah ba bébé ba oiseau. Pompe ayemba pona béret rouge yoga poulet oyo rouge. Poulet oyo rouge. Poulet oyo. Pompe ayemba. Na bwaka nanga nige fanga. Nige jeta kuna na Brésil kikita metinwa pompe wae mae mukoko wa male murada na leli yoka poulet yango oyo rouge poulet yango oyo rouge nasi ba fanatique oyo balingaka DJ Pasco Murada ye moko ye en personne. Ciao. Merci.